Bon, pour na yo qui peut avoir, ba mi monicité pour ba mo ba yebi ba convenient maramboana. Fendia yogoya, Fendia yogoya. Soy tozaki na ba comportement ya mitema mabete. Je ne pense pas ba neko, ba ngaki ba cibler ka keza ba comédien. Bon, kobangisa neti côté nanga ezani. Bon, accusation vraiment na moni yango pas trop hein. Lingi vraiment kolanda ngote parce que là on a compris na YouTube il y en a moi ba bêtise trop. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui tirez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. ndenge ngai nani okwamie na boloko ya bolingo oyo nzambe nazo ape bambo nanga bien ya on a préféré na sala nanga vie Baby kiss. Accepte d'écouter cette bague que je place à ton doigt. Maman nangaye Fongola matoi o kalisolo Mwana londe mama Gisnovit Ameme biso la solution pour l'opposition ya nzoto na biso Yo muto beti ya batampo Esala 15 à 20 ans esilaka te Mwana Londres alobi solution ezwami Somba kaka Gisnovit Bakola na nzoto na yo Na ismen ya bamba Nzoto kokoma leke Poete Muete Gou balapa Solution ezwami pona proposition ya nzoto na biso Kobanga te Yo mutu osala 15 à 20 ans Tampo esilaka te Mikusa na nzoto Makodia, mapalata Bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo 19 eye na solution Mwana Londres aye na solution Kobukana te Livraison nango eza partout dans le monde Kobukana te ondeko na ngai Solution ezwami Bona kozwa biso eza nango facile Plus 44 74 24 025 437 Na bandeli lisusu Plus 44 74 24 025 437 Balapa. Le devoir nous a toujours appelé, comme dit Alain Délé. C'est avec beaucoup de plaisir, Bandeko Batali. On a retrouvé bien un nouveau numéro Nabiso. J'aimerais d'abord vous saluer par rapport à tout le monde qui est là, mon déplacement et tout. Mais comme Toloba déjà qui planète des acteurs, une émission, une nouvelle tendance, c'était Sabino. Pour nous repérer cette nouvelle information d'artistes et comédiens. Awa, et Aramamba artistes et comédiens. Musicien Mata qui était talibi sauté. Donc, Awa, n'est pas artiste et comédien. On essaie un peu d'analyser Makambo, pour les autour d'artistes et comédiens, tu peux savoir une information précise sur les Simba, sur les Simba, en tout cas, les Simba. Ce qui fait que moi, tout le barango, avec des preuves, en fait, pour aujourd'hui, je suis avec un artiste et comédien que j'ai connu il y a très longtemps, par rapport à ma parcours, malgré Angela Ozana ma parcours, pour moi, moi. Mais tout le monde qui est au Bendi par rapport. On est avec lui, il s'appelle Fâché Kalombo. Fâché Kalombo. Ça va? Oui, ça va très bien. 10 ans passés. Souka. Merci quand même, on a besoin en résidence. Ouais. Tu es tombé comme peu que sur là. Marambo est allé artiste et comédien. Monde Nabino. En fait, ça que tout le monde a représenté. Mais tellement l'église, on dit Masika Baksama Kaka. Ouais. Fâché Kalombo, il s'appelle vraiment Fâché Kalombo, qui est fâché au fait. Ouais, bonjour, tout le monde a eu l'occasion Orlando Bisso.
Moi, c'est Fâché Kalombo, votre artiste, et je dirais humble artiste, comédien, Oyo Ebele Bayebi. On se soit à moi, mi balé, mi satoupé, Bayebite. Oui, oui. Le monsieur Aza devant Bino, Kombonaye, Fâché Kalombo, l'artiste et comédien. Artiste comédien, Fâché Kalombo, mais c'est sur humble. Humble. Non, et ça, il y a simplicité, non. Ba misusu na bi ke ba misusu baloba ngo kaka pour ba yebi ke mon humble ali. Mais et ça o bango ba vivre raté. Mais moi quand je dis ça, je sais de quoi je parle. Et puis bande ko mususu oyo ya de près ou de loin ba yebi makamuni na zo. Fâché. En fait, dans le show, je signale qu'on est 8h heure de Kinshasa, donc de la musique va 6h, 7h. Deux fois ça fait mal, ça fait peur. Depuis, il y a des gens qui me contactent Fâché Kalombo, cité parmi des gens. Il y a même des émissions parmi des gens, Poison, tout ça. Essayez un peu de nous éclaircir. Yo pour yo kiango et comme yo na matoi, qui va accuser yo, Poison, yo mitotier, tout ça. Bon, accusation vraiment, n'a pas trop, hein. Mais quand pas même, trop, il y a mon corps. Et bon, la ligne est vraiment qu'on l'a noté parce que là on a compris na YouTube il y en a moi ba bêtise trop. Et comment on s'allie ça ba dit n'importe quoi, les couleurs le caca ba vie. Et Rolobanini, Rosalani, Nabanda Kosi na bango et pour au moins 100 francs naé. Bon, bah qui bazo faire partie car on a ba malfaiteur. Et là on a Rolobana bango ngwana. On va faire partie na ba malfaiteur. Tant sozo kanisa ceux qui na sali loro boye za na ngoma bete za péché te za ninité. Non. Ils ont péché, ils ont mabé, tant aux olinga ko salir réputation ya mutu moko boye oyo azanae innocent na makambo wana et puis kolo likambo atikali jamais koleka na télé alobaki non mutu intel mutu asalinga boye ou soit ba soki batu na ngab nde basalinga atikalo lobate. Donc nous tous toujours soupçonner kaka et salami na gauche na droite na nord sud est ouest tout wapi mutu azana réponse clé azati. Mais na katsa makambo yo conseil na opesa bande ko basala makamba bongo bon po na yoki peka avoir ba mimoni cité po ba ngomo ba yebi be convenient makambo wana et mutu mso ko ya na risque moko boye oyo ayo lela makasi po tango zo accuser mutu ne loko moko boye il faut na ba preuve tangible pour to keka na l'état so to ke na l'état ba yo mona ki azo sala boye otenga ezaki boye ezaki mukamate 31 mufunge bachio wana oleli ada oyo mukolo likambo avandi na ye na pale. Vous parlez quand même avec lui? Mutu na ngai to sololaka toza bien awa nde nazolonga nazokende répétition donc siège na nga répétition eza ekangami kana ndakune donc ndakune pesi mukongo na siège à répétition donc nde na okende boye déjà carrément il faut to monana. Alors message en yo pozo kon kana ndeti biso boye mbala na betando weekend bata bongo to ezaki pena ba contacta ki yo il y a longtemps. Non, il y a pas longtemps. Il y a pas longtemps nga na répété sous na ça qui tombe sur une émission sous il y a les ketchu loba ki boye nazaki na tournage et na yoki Karine Amado azobeta li solo ya makambo ya ba artiste ba bengi soki pepa prophète si c'est prophétesse à yebisa a informer ceux qui artistes et comédiens qui basent na Poison. Talana tibilora bongo yoki ke artiste et comédien baza na Poison. Na bakomo. Siko bakomo me yatika lotanga te. Ah OK. Karina tangi kombote. Papa ibuta tuni mama. Nakata batu batangelio ngana na kati habité. Ngape na tuni mama ngape naza na kati ote abi tala kutu yo kutu zala soki eza yo ngana mbala moko kutu ngana lalate ngana signaler bien gloire à Dieu. Mais to tikala ki sikoyo na comment dirais-je tozo calculer équation kaka ozo comprendre que cause nani ba artiste comédien on nani
siko na pourquoi nde Ernest Mbaye obima awa na téléphone na maboko non papa tala émission ada aleki pa lekechu alobi aza empoisonné nde na koti pe na téléphone nga na moni émission ada alobi bien que aza empoisonné ce qu'on a eu qu'on se rappelé na oyo Karina lobaki na oui c'est que par adaza parmi batu oyo Karine alobaki o Karine ebisanga que non na kotangela o mais yobi ka bata théâtre toza na tournage bat basé belé soki to solo to kutani to musubiso mbale ndi na kotangelo mais na tikala pe ko zo occasion na to kutana na eto sola donc na soir na ngonde na yo zo information qui ada aza empoisonné le lendemain na lukiye na juillet et après na yo ko lukiye ce jour mususu na juillet na yo zo na soir na ngo nde na bise na bino il faut tout monana et n'attend na moment on a pe battu ba obenga benga trop pour na mama émission na weba tesko na olobaneti nini na to kutani na été mambo ada ezama mu ya mutumwa musikate pour na yeba mambo nini ya olobate il faut to kutana na zo vraiment ba précision ngaton to kutana ada il y avait des condamnations na condamna qui est ya liboso c'était quoi non azalaki tango nga to solaki na ye ayo bisanga mettre fois que azana hôpital a outi hôpital na ebise soko kominda kubenganga ayo benganga ba na yo kende na kuti ba osala émission na Vincent o lo bia la kisaki ba nini wana na kuti osala émission ndina zeli bomba silisi Vincent pe ba kena bango to tikali fendi ayo ya ni to vandi na yo ibika ke ada imonta na poison ibite mamba rais ba fendi te wana skoyo na sina yebaki que Raïs nde mutu azalaki na poison mutu aliboso na yebaki on wapi donc le mardi na tourné o na lobi Karine Yamado le ezaki mardi après na pourquoi nango na eu information ya ada le mercredi siko il fallait na tourner film ya yemoro ada mais ada azaki wana te donc na tournage à ada ezaki peka na ngiringira tournage à ada ngo eza film mon pe non ebimité kota soki na ide vision to kutani na Gabana nde Gabana mwa mikolo ba oto zala nga tozaki penza te ayebisi nga binanga na tuni na bi ah papa parce que mambo yo ada lobi oyo eza base to eza vrai ayebisi nga bi ah nga pe nazo comprendre te abinanga mais est-ce que oyebi ke Raïs mutu azaki na poison mutu liboso. Oh, on a confusion parce qu'il y a des gens qui disent que balier poison na compte ada. Parce que Raïs avec notre bosso monte que c'est na trouble. Sikoyo ezaki ndenge nini? Raïs ana poison. Atika lolo bate. Ayeba ki pe kana poison. Ouais, tant sali à s'examiner par rapport ndenge azaki ko sentir na nzoto na ye. Après, tant à s'examiner, après yo mona sikoyo ba biloko ba symptôme oyo et ça les pas na ye, ya on peut ça les pas ada. Ndeye mutatinda ki ada akende ko s'examiner. On comprend le psycho. Les ada yo ko remarquer que oui, avec déjà na poison. Donc c'était comme ça. Et puis bah yo tant ba calculer bon ba monisco ba biloko ba yo ka ba omisa tout à même moment comment il y a moi cela qui ba ngonyo so misatu ba s'examiner. OK. Voilà. Et tant psycho ba s'examiner mutu de par rapport à mutu na moto fendi bakajika ana ba discrétion na ye aboya na ye kolega na YouTube Raïs P tant azaki de une information aboyi kolega na YouTube je comprends voilà aboya ki ya bandaki déjà traitement depuis tozo les laver dadi awa na morgue on a Raïs na pourquoi na chaque soir azokendaka ko traitement ngana yebite na yebite soki bango nyos bango kuna ba yebaki ne mamoko explication ngana zwaki ya ngona ya ada tango azui message akoki na ye ko surmonter en côté après aller nde a dévoiler ngona nini na télévision est-ce que loko ngana tuna ki na bi pourquoi oké kolega nango na télévision soki oké na eloko no na YouTube au leta mususu ozwa
makambo oyo zo c'est la nisi s'attendre ba solution moko boye o kande sko kande Mathieu po ba insulte ko bima wana ya blague te tala pe webino batongo te ba ko makaya voilà donc pourquoi ça là bon ay singa bidanga non mon cher so na sala bon ezai par rapport à nini moni na mona ilokola nazo na komo na okufa batu ba oyebate tika na belela donc sous solution et ko mona et par là na comprenant qui est pour mutuna mutana ninga voilà alors ce qu'on dit tiboye tant ebimi oui et ça peut bien pour épée ça va ninga mususu leçon ya OK ba place ni hôtel ikolo place ni rolia motoni ni koluka ko approcher soit ko bender na ceinture non na loyenge par exemple et puis si ba interpeller je pense que ba jeune presque au bazana ba système wana. Alors, tant que comme Marambuya, bango ya non génération YouTube, bango, puis nous va côté de génération YouTube ebi. Malgré il y a bonne TV, mais bino mikolo comme la génération YouTube. La génération YouTube, bango balingi ko se faire voir banana ne ba bengabi. Banana banga Marambute ba signera nyonso, ba ça ba tapage na ba bar, tout ça. Et il y a longtemps tu ba buzz na bango. Et comme il bino ko boko lo ba ni place wa. Bon, bandeko ba sala bongo ko sala nanu ko kene bar. Osomba soit masanga, osomba champagne, melisa batu. Eza mabete. Zelo mabete. Wana eza ata oza star te. Voilà. Et mais sikoyo le mal oyo biso to ko lobelezali nini eza tant suba manquement envers mikolo ko bebi sa réputation ya musala ngo ezo emballer tout le monde na muto asala ngo na muto asala ngo te. Moni na moment où neti ngai fâché boy na na tante na ya oleka awa na lobake ngande na mutu malamu ngande na sala makambo ate mutu ondi mangate loba proche nanga loba batoyo tom su bazali banda bayebi ndenge tozalaka nde tosolola bayebi nde na vivre o ba msuba ya awa ba comprendre nde ni fâché zalaka nde bango nde bakondima mais le reste ya batu ba ondima ngote longba bino nyonso bo ndenge moko. Je comprends. Donc, wana nde bloko toko déplorer mais mon toi ça là ba délire na ye. Ngana problème te. Ba délire na yo et baby sande musala na bisoté. Ça va. Voilà. Ça c'est ça. C'est vrai. Alors il y a des gens ba mission au cœur. Donc à sentir na bango ils a plus d'artistes et comédiens. C'est que poison on a aussi autour il y a artistes et comédiens par rapport à la jalousie vous avez notre bine to OK avant ils aki bamba sou ba mort subite tout ça ko bomona pas moi ça muninga mbala muninga tout ça ndé créer jalousie wana ba ke ba triquer ba ninga côté wana bandeko ba oloba wana na kopesa bango ata moi 20% ya raison pourquoi 80 et Bible lobby avant oloba likambo il faut tourner langue 7 fois. Et donc na ko cibler ba moko te na affirmation que non izaka kabatoyo non iza o bande ko ba osala wana côté na ko encourager bango te mais si j'ai dit 20% c'est par rapport à quoi déjà tant que les gars na ba émission déjà ba comportement na biso avant que tu ba mamba poison et ya et comment na mato ya ba fan ba mona ka ba yebi ndenge tozalaka ya mona pesi bango 20% ya rolobake poison et utina ba artiste comédie pour ba yebi ki motema mabe et renyaka déjà eza yango moni le mal les années ezozongela biso moko ba comédien na minute oyo ka ndongo lobi interpeller ndeko nyonso aza comédien ya makambo to salaka moni eza makamso osali ekoya ko rattraper bino après soki tozaki na ba comportement ya mitema mabete je ne pense pas bandeko bangaki ba cibler ka keza ba comédien ba olo bango po ba ebike mingi to lingana kati et voilà image tout ça voilà eza bongo vous comprenez kotana kutu bataper na bango à côté te mais ngai na boyinde kaka ba affirmer keza ba comédien tozola ta po wana mingi na olobela siko ba comédien tozola ta po wana c'est parce que ba comportement na biso déjà tout la kisa yango est poussé bandeko ba fano batala biso baloba bongo yango ngana pesi bango 20% ya raison mo ba mbutu ngo pe je sais que ba période ba divorce muso ba sala ba succès pe ba papa Gabi Kiwaka j'ai vu ça depuis la diaspora ba Meta ba Ans ba Sondiata et tout
bino pe boyena makambo na bino boyena ba vitesse na bino boyena makambo na bino il y a des gens on va saluer ba parcours bien na ndenge ba télévision mais tant beaucoup na internet ba bino ka ba bilonga sika parce que tant boyena ba vitesse na bino bon à combien ce que analyse ngo poison kenda ki simba ki parce que vous avez amené quoi na internet en fait bon internet tu ngana lo baka pena to ane lo wasikate mais il y a bien des allées les loyo Adamu Boazalagité, Faché Kalombo Boazalagité, Raïs Moazalagité, et Kozala déjà peine un visage Moussou, oh, Batunsu, Bamona Nanouté. Et ça déjà moi changement Moroboé. Et puis, savoir faire, couleur Mokoboye jouer. Bon, de net, tu sois totalement nzonding attend à céder. Net, tu rôles on a fâché na jouaka, soy na tombo qui pa na pas soli lamba. Natama nzonding ya c'est des alaté. Oui, ils alaté et pas nani, ils alaté. Oui, mais plus na réalité oui, tout ce qui est na réalité mo boy. Natanga kala biloko mo boy. Bon na loba na scène après na ça nini na bimana kende. Lelo ba qualité ta msupe ya ba image. Ya ba film auto sala lelo et kokane na ba nzonding ya kala te. J'ai pas dit que wana izamabe. Et donc je pèse mes mots. J'ai pas dit que Nzonding Yakala est Zamabe, non. Mais changement quand même est allé. Changement quand même est allé. Dans un moment où on a et moi tout ça la capa awa. Te. Na tout na biso ne kutu caché zate. Muto ko sa ote caché zate. Ni ya contrat. Eza caché. Caché ngana yebi caché na koloba. La nouvelle tendance, na caché dans chaque fin du mois, bon, selon vous les artistes. On a fin du mois. On a fin du mois. Contrat, c'est pour cacher. Cacher neti tozo par exemple ma mission de beta. Oyeb c'est ma fin du mois. Mission oyeb c'est azo qui ne ko beta place boy. Faut payer ça y cacher na donc cacher on est uniquement il y a concert azo qui no beta. OK. Vous comprenez? Il y a mon contrat et ça salaire ce qui doit par film. So na bina fouti ça boss Yves Lubama mbongo parce que bien na top vision so na bina fouti ça mbongo bo penser penza que na ko fouti ça y monter mbongo biso to soka contrat fin du mois non bino moment bo ndima bino to bokenda ki mbula mbala mako na contrat ngana so ça na si sa place on a bitodi na tangu ya CD pour ngana zo moi occasion na je pense yebi moi occasion na ya ko lega pe na CD avec moi dimi les lots filmer monsieur zozonga batu monsieur ba comprendre oh fâché il fâché comprendre na mona ba kulutu na biso ba producteur tant on a bazoya ayebo avant filmer et salama a bengisi na no sali casting a bengisi ba artiste ngo ba yeoya pour ba kana jour ya briefing. OK comprendre jour à briefing ana ba sombeli ba ya komela ya kolia et puis ba transport. À YouTube et ça m'a côté ni raté. Après les jours tant où monte à retourner filmer naie, bah yo quand place à un producteur à côté ça moko ba so la cacher. Ba on discuter. A été monte à contredire ngana maman. Na boy o ya li o. Papa ba discuter papa so ba yo kani. OK, nde ozo banda na avancer yo autant so silisi na pesio. Ezaki bongo batu bazo cacher bangwana. Lelo yo soki ba vie na biso to tourner na bango lelo ba vie na biso bakabamba masasi ezaka que balingi na bango kaka ba perdre visibilité mo boyete mais so eza pena pona marambuya likonda pena ya mwengi bo bayati la réalité na tango ce que nous va compter bo signer ba $200 son il fallait de bito di 200 oh vous fâchez nous changer montant 200 on est devant la caméra quand même. Tenga ce qu'on a dit net bonaï na 200 on est à la fin du mois aux gens doivent jouer place en tout mais content moi aussi mais ça y est 200 ouais et ngai ko signer contrat pour nga na moment on attend on atala ki ba avantage na ba désavantage na mona ki c'est mieux na signer na contrat. Et ça qui est signé. Quand on a mbula on comprend que ndako etanga place na mizongela. Non indépendant. Ezaki pona bongote, ezaki ka ke na koloba pe moment o esengi ke na bimana na contrat et kokaki. Zomona. Kokata ki contrat fâché. Na kata ki te. Yo si c'est contrat te malé. Na sili sa ki contrat. Ya. Na si c'est. Yo aussi ça contrat te yo kata ndé contrat parce que comprendre que
bato les autres te na kati ya contrat moni contrat na biso na expliquer bien ce que oyeba te contrat na biso ezala 6 mois et à chaque 6 mois ba renouveler oza libre ya ko renouveler ou soit ya renouveler te siko nga na sisaki 6 mois na nga na place à ko renouveler nde na boya ko renouveler donc c'est ça parce qu'on est pas des avantages il y a contrat on a bon na monaki ke on sale comme moi ebele makasi et surtout que to tikala ki ba mi bali ka mi bali oh ba mi bali mi bali ngai na Raïs oh ouais pour to tikala 6 personnes 4 filles 2 garçons ngai na Raïs donc na moni boye 3 films par semaine film égalité films 3 films par semaine Natal Bonabi oyo boye na souffrir makasi ngai na Raïs kaka na 3 films fato attendre tous ala qui ezaki tant mususu epemisi oyo o bazo sala bon na on a souffrir place que nous a contre quand même kasi kama bon ndé papa ba rumeur babi côté kuna 3 chaînes YouTube au bondo signé contrat bakanga qui a eu moins problème côté na même artiste 3 artistes comédiens empoisonnés coïncidence ah ouais fâché coïncidence bo olobane tini place wana olobanini ato che mutamayela mwa ndenge nini olobani coïncidence est-ce qu'il y a pas eu un problème oui olobani film bonzambe non pour madame bino tant botame pour ça na contrat wana je ne pense pas déjà lorsque est-ce que bande contrat va kata ki ba contrat na ezala ko swana ezala à l'amiable ou comment te za ko swana te neti bato liboso o boss alongolaki autant tozaki soki 16 personnes alongoli 10 yemo mutu alongolaki malgré bato spaya ko baka kande o lobia ki non ngamo na tika ki me 10 wana lobi bamba bande tu bana biso so bato to lingi vérité to zo ba problème bato bazo yina biso fâché kalombo za mwana kasi bato bazo yina biso ndeti banani balongola kolongola ezaki balong les 10 wana donc tant autant bango nyonso wana na obosa na 3 4 kasi 10 personnes 3 4 balongola ki bango banani wa à part qui ada mutu a ye donc le baki a kata ki contrat vous avez un contrat après au kata donc à kati à kena à côté tout tika le quoi ceux qui 15 6 et 14 comme ça allez le reste on a prototype à 6 boss à kata ki bango ya au kata les aki soko vandi soko moni message muto les gars contredire ngati soko vandi na WhatsApp na o moni message na page ya Kinwood batindelio message na WhatsApp bato ba dirija kango Raissa Zatonga donc soit atindelo message yebaki olongwe yoza écarté bazoki ba message monsieur to vana tournage boy pour eli tangi pe boy ngatango yete c'est na longwete siko bo le kabo ngamona kateki ngamona katene to limbi lo mo na solo bi vérité ndike kitisi yo ekitsuna nini ozaka yo ozali ato kiwa pour ça no kamusana alors fâché na nyoso yo le koto na binezo bangisa te bon ko bangisa neti côté nanga ezani na osenga bandeko na biso ba comédien ba jeune auto elelo et ba changer un peu comportement na bango pourquoi soki nga no banga pona mabeo na salité mais na obanga parce que bazo ambale biso nyonso na kati ya bêtise mutu akosala pe mabe po yo akampire ye mais ye ne mutu asaki likambo yo te mo obanga nde yango wana ok mo obanga yango wana bino basa bato ka nde ba vie na bino basi ya bato soki eza ba vie na biso bon donc si le principal la bino eza plus ça kasi yango na olobati yango na olobela te soki neti yaya artiste comédien au comprendre que moi si on va vivre na ye ana mobali na ye akosanga ki azaka na mobali te zoka na mobali c'est kitika bino ko droit de faire ngane makambu donc mobali na ile lo tenga na leka na YouTube nga ba yebinga mobali na za lo teka stoma me komelo etali yoti etali yo ya de noko muso avandi bo atali comédien ya moni ye ya zuma sinanga ya salibo aza na relaxer na silence pe abetine le sebate yo ce qu'on exposé yo ya yebi yo ebi ete nani osa muninga fo
tokoma tobule je comprends parce que pona okata na bike za moins difficile amboenge ezobima wana na kata boy mais ngana opesa na conseil wa oyoka yoki to éviter ba mabe wana Even man de ko ba photo pe biso pe basi ango so ki bino pe basi ango. Si tu vois que tu es occupé. Parce que avant ça qui fléau moi ya ki ba fi théâtre ba bi pe ça ba na poto mais ce ko échanger. Et comme mibali. Sikoyo pe puis ça ba foyer. Ngana zotalisa ba noko ba na mikili o bakana rabiso. Bata la ba paramètres belé. Na bi ke baza batu ba réfléchisaka. Basaka ba analyse. Moto azana 8000 km, soit 16000 km. Ayebi, moi si na yote. Moi si na on s'approcher vers ye. Balingani. Moi si on a conscience que yo mobali uzawana. Parce que ye andi balingana. Et puis ayebi si artiste wana ki non ngai na kana mobali te bacha mobali nga 100 mètres. Nazala ki na procédure à divorce. Bas pe comment procédure à divorce makasi. Oh, et belé. Nana procédure à divorce, nazaboui. Donc, il faut comprendre quelque part que les comédiens bazana nous pensa na fautité. Mais oui, na précisera bien, ezana ba oyo pe. Basala on pe nanko. Basala ngonanko, ayebi kete moi si oyo aza moi si ya batu. Mais il y a intérêt na yemo boya cheka mutu a engager esprit. Je comprends. Et en tout cas, maman paye, maman pas de diaspora, je sais que bien olinga conseil que vous amakas non finga. Artiste c'est comédien au mona au besoin linga peut-être bolati ça ba sort mon boy. Oh le ba comme ba sija moquerie genre bazarana biloroté, ba maman poto basala ba bazala tout ça. Ce sont des responsables, ce sont des pères de famille aussi. Baza pe na bande ko na bango bazora ma charge na bango alors tant mon bébé c'est la bango ba représenter c'est pas bien. Si tu es une femme mariée, respecte ton engagement, honore ton mari même s'il n'est pas là. On va la rose à péka incapacité côté peut-être je sais pas vous allez en tout cas aujourd'hui vous allez m'excuser na bimisango on va la rose attendre à forte côté conjugal mais on péché au te so mon ça infidélité non ça la infidélité on a bino kuna bosi na mali na bino entre bino à la place de venir inculquer artiste et comédien le comme que non bango sans bino et simba te so mon quoi soit c'est vérité que na marié soit boya boy soit lingi wana to condamné alors na papa pe o bino pe bozora ba se batuti bien mais vous avez artiste et comédien na côté la bango te pour nana fâché non il y a aussi bande quoi pote bien bazora pe c'est artiste et comédien mais qui n'a maquillé était au point ko bon na moi si au moment pe moi ça on temps sera boy pe artiste et comédien alors linga pe temps so mobile yo ba no bon maka artiste et comédien parce que linga moi sinon ce que ça voisin auto beta les solo et outi na artiste et comédien mais s'il vous plaît regardez Babandi. Artistes comme ce sont des hommes oyo à télévision n'importe quel mois si ministre député mon député monsieur soit boy ozana et te ka basi na bino ni bango ba ciblé. Là je m'adresse à la personne qui m'a envoyé le message que non a loba na artiste et comédien batika basi na bango basi na bino pe batika artiste et comédien. Fâché tu peux continuer la biso hein. Alors bah film maintenant ko sa biso parce que on a déjà contrôle kataki tu fais comment pour vivre en étant un artiste indépendant bazo le joueur mais peut ouais, on a ça va filmer quand même. Ouais, dans ça va filmer pour le moment on a zoko tsango na Karine Amado TV et donc on va filmer zoko takuna sous ça déjà tourné. Pourtant on kota kuna osandeni opese mbongo. Il y a opese mbongo. Il y a opese bon na sandeni nga zimbo na poche na sali filmer. Fallon bito. Ah il fa opese mbongo ça obesi. Kasi ya za productrice. OK. Il na pesi mbongo sali filmer. Après a ju produit na ye. Il y a un bénéfice non. C'est quand il a mouillé dans ça paye quand même hein système et on s'en rentre bien nos collègues et alors on va moi métier makasi à bon métier bande mais quand même la maison stable il y a là babo me la bino né ango ah moi manda maison stable moni maison stable manger ça à gauche pour la droite maison stable ezata mususu mayele nanga kaka ezana ngo elo monter à grave na vanda ka boité na moni mutatine linga $5000 to $2000 du coup boy pas ça la boy ça la raté donc prendre moi un franc nga fallon bito dina banda ton na bandi YouTube donc ba découvrir nga par ci par là basi mibali batindelinga mo ba mikie mama na banda ko somba biloko ya palais moko nazo espérer que et ko simba na ko zo pe garantie na ko vanda. On a eu muto na déambulé trop. Oh, c'est aux Kasavu. Na Kasavu beaucoup na. Voilà, ozomona.
na va dans studio bato ba osala nga boy na sayo donc je me rappelle na nini na Shaba OK donc tant na yekozwa na komozwa moi 100 francs na kosa na ba jeter faut na banusa nini na somo matela somo makiti somo maboye bon yo kangisi boya garantie combien na bana na studio ti lelo yo plaso nazaliza likambo ya maele na ngande nazokumbela ngasko moi ambiance moi trop té voilà pour ça ozazo muta ba ambiance trop oza osali ambiance na butu na tongo la moki téléphone mais tinda mbongo ngote tinda so azo tinda pete yo to péter ba câble nana tante mikolo ba bloquer nga western nyombo na tindi mingi bino batapoto bo bala lokuta tinda te sikoyo na tindi trop ba bloquer nga yaya o tindi combien trop biso trop la istini sikoyo ngasko moi ba bloko wana na zalaka pena ngote omoni deux fois na force ya kolobaki bandeko na biso totika kofingisa biso nyonso po toza ba comédien biso nyonso comme moko mais biso nyonso te tosala makambo moi draguer c'est tinda en 2000 a draguer tina 2000 na evi tinda c'est qui écoute yo et comme là écoute moi c'est draguer nga evi c'est tinda 2000 yo quoi Michael Jackson ya draguer nga i photo bando sola no makambo ko draguer wana nan tozela ngota comme frère tozela ngota bon ba sala ngo bango tu kuta na Dubai futa na bien na mono na bien kuna futa ya ngana ya yo ba sala ngo bango nga vana kawa na mamsu na yo kaka msupe na yo kati na ebite yo amupanzi sango ya musala na yo ito ino il faut la par-ci par là nga na ebi na ngaite soki esala mabongo so ngasu na mama artiste comédien kana fungula nga parce que yo mtu wana mundu wana do nga na monde na mais est-ce qu'on a li vitaka koloba biloko di n'importe quoi poka kana leki na TV po bat bamona ki na zoloba na linga mingi moi koko saiza ati ngana loba réalité eza onga na yebi na lobi na yebite na lobati. Alors si un message à donner à lancer na ba collègue na yo oyo bazana na problème ou ba nini et après bango oui ça ba collègue nini oyo ti le loba na ba ronki parce qu'il y a des artistes comédiens entre bango malgré mon qu'il était bango ba yo kapekate bango na bande comme ça tout bazana problème. On est de cœur avec eux, tout espérer Nzamba Big Sabango et puis bah médecin bah ça l'amoura ndenge ezalaka donc il est bien parce qu'on a encore besoin de bah Eve on a bango so manquer biso to ba pe la posa hein ba pe ma pe na bande ko ba benga bona ba tournage quand vous comprendre que bazo bela bo pe mi sabango pe hein quand même traitement la kesi repos pe après traitement convalescence pe ezalaka bo c'est bango ba bongana na après ma benga oh avec des ambongo na ya tournage pe mi ça y est ça la ni donc voilà. Ouais, donc bandeko na ngai Fendi Bakajika, Raisi Lubula et puis Ada Ilunga. Donc bozala toujours bino. Ngai nazokumisa Nzambe ya koloba que soki le bachaki poison ezaka coup direct pour beaucoup filles, tozangi 3 personnes mbala moko. Donc atoza ndenge nini. Neti babiso ba fâché tozalaka zalaka na bino. Engeza la ndenge nini. Tom Souezo Lubamao, elle la plus pire que ça. Et vous allez toujours prudent dans l'entourage. Vous allez toujours prudent dans la place où nous sommes au Botambo, là, où nous allons, là où nous allons. Et puis nous avons Liboso, on a protection, distraction de côté ça même. Dans le bac, on a même une émission, il y a des côtés ça qui n'a dans le bac que Yoko zono kombono Starboy Ada Ilunga Starboy ya mabete de fondé babenga pe fâché kalombo boyka babenga nani si la bisalu Bekam donc mutu mususu kaka kombo wana bongo asepelane na ngote okoto Raïs nani monsieur le scandale donc tant yo koti na boîte moko boy yo zo mona ko sala no bien ya ko zo moi 100 francs na yo tant so souffra ki nango o so mielo ko bomela bino nyonso mais ezo koti na ngo kaka contre molema donc na place wana bozala vraiment maele makasi le reste na bi ke to so lango kati boko boza bato boate na Lubumbashi to na Gabon soki wapi OK on a bande ko ti lelo
bango zaka nalingaki mwasa nani asimbaki nani naleki petit momi mwana nani asalaki nani asalaki we autour ya artiste et comédien toujours bango ezoleka artiste et comédien bandeko moni lelo yo ntango tozozala mal répété ezokitisa mpe valeur ya mosala na biso soki tokoluka kosoigne ata nayebiki trop tard eza te tosoigne ata to wana ya makelele wana ekita donc po ekosila te mpo on est des humains toza na biso bato ya erreur toza na biso bato ya masumu bomeka un peu tomeka un peu nanga tomeka un peu kochanger to changer vraiment mode de vie na biso parce que so otali avant donc moi ça poto aragité odayaki te mais moi ça poto ngo po bolingo na frontière te donc to betaka tanga moi ça poto ça gêne aussi bandeko na biso bazali banda et puis bandeko bazali banda c'est pas que toutes les femmes ou toutes les filles ne basalaka ba bêtises wana zon point les ndambo basalaka ngo ndambo pe baza bavanda na mibali na bango calmement bazali mais ba oyo bosalaka ngo wana nde na olobela bomeka un peu kotika et puis bandeko mibali bomeka un peu ko supporter nzala au supporter nzala ba comédien ko au supporter nzala po et puis cause un esprit ya ko envier toujours ya ngozo mema pe ba makambo yo nani otambola na kara odondo ngape il faut aller et comme ko tcheso makelele pa ndeko mwasi ya batu kuna likolo ya ko envier no ben oui eza mambo esala maka et donc ne au moins ça zola la lisusu te tindelanga toza ana kin to ebi pe ba réalité ngo mususu apoto zo comprendre donc mutu mbongo pena ke o ana mbongo na poto na ebite so wapi mbongo pena ya mbongo ya ebele ebite toza ana ebi ba salaire moi côté bon pourcentage dans mokie ya mobali mo pena outi poto tie mutu kana na poto ye na ngokini apa mama na yaki oya yo yango en tout cas ça tombe sur 10%. Maman na mbali mo pe ozane na kini aka mama yo moi 7000 oyo lukelo mo par rapport à déplacement bon on est par rapport parce que to komisa ba ndeko poto neti bango ne ba banki bango ne ba nyonso na biso na province basi balinga batala théâtre te ba bumbashi na ba ituri na ba nezi na mbandaka na ba mbujimai mo kota ba René Kabasele kuna na bakananga ka mona sapu tout ça batala binote bafana kote kuna bazaka pomi bala poto bala mikili lelo na minito même moni poto place wana ngolo banini poto ezali kuna jeza ba producteur oui to lo ba ke ezana ngolo la te mais quand même par rapport à mboka na biso yango ezana ba avantage mo boy pour mbandaka ki kwiti nini yaka Congo parce que poto et anemote poto musala joba mutu ana facilité ya rozo lo bobo yo sala na poto eza batu ne baboya misala mais misala yali OK différence ya mwana ta mususu moni ke bandeko kuna bazo vivre moins bien ya moni koto lo wa moi calvaire ya makasi donc balingi ko vanda nzala te est-ce que on a eu conseil na pesi artiste ezali par rapport ya que ba comprendre que même bandeko na biso ba kuna na mikili ba lokotaka ngote likolo ya ko envier na yo a ozo envier ezo pousser kuno tia mama makelele ya somo tinda sala ezo mema biso na ba 4 basi 5 basi 6 7 soki combien ozo mona donc ya mwana ezo bebisa boulot na biso vraiment donc conseil nanga pona bandeko ba artiste ce boyoka et osala bien po biso nyonso to aka na katsa eloko ngo to finga makaka to finga mabon po total la pena beat na biso ya makambo to yo sala to ya ko sala ko laksa musala na biso bandeko baza kuna batala ka baba o ajua ka boya bazote ya biso to te ya bandeko mais onike makambo wana ezal souté donc koma ka so ba ya mbimu na émission fo batuna makamba moi ça poto nini boy kokota bana na profondeur etali makambo boulot na biso ya lati que ba film minute zo kota et alors atu net ngana ebi ba faloni bitoli bona ebi na kati ya mozindo ya makambo ya théâtre donc na ebi na kati ya makambo mozindo makambo ya théâtre mais net boy moyo sala moyo ati okotika na je ya ne mamango zo kendele po kuti déjà bo job ba ya kosakana te ya ebele ya on plus ba vie na bino privé que ba bon on présenter biso ba vie na bino privé que ba œuvre na bino donc voilà il faut le bela rendre œuvre. C'est ça. Et le papa chéri motopamba donc œuvre né yango public eza na ngo besoin mais comme le retour comme na ba compte rendre moko boye na ba ndeko ba banda
ezobeba théâtre etanga masu mingi te ikomi ka basalaki boye sextape epai nini boye epai tu vois donc ebeze basali bo basali c'est pas bien ça moi passi alors moi dédicace na bandeko mibale misatu batali ouais merci na bandeko nyonso balandi ngai et mon boss Onassis Adolphe Kitoko le patron du café Onassis de Liège Cointi Cointongo ça mbote ebele na yo Elodie Mamengi moi aussi à papa Charles Bakim je m'excuse Bakim Mangiste oyo Fumukimbango lo baki baoza ba disciple na selon prophétie mbote ebele na bino Ambrose Tete Diasunda leader à Liège papa 5 mbote na yo et puis kila de Mputu Bilamba c'est quoi mbote na yo et puis batongo pe bato bakomelanga mo moké donc mon vieux Alexis Yamamoto l'homme de Baibinga ba plan ouais nga soki ozali natangi so ozate nga pe na otanga yote donc momo kibonga ya ba momo wana mutu na ngai vraiment atika ngate yaza na posa te ke film moko bimebe tamona fâché après benga fâché te ya ta fâché zo kana te ya benga ratuna ka santé momo kibonga mobali ya près da kibonga okambelanga toujours lion wana ezo sala bien makasi donc libala na bino kande bobala na ki honoraki na bike nzamba chelo boko bokene musika bo umela le roi motema mabe na kati ya bato oh ouais voilà merci c'est tout je pense c'est ça je pense c'est ça na rapena na lisu na moi bato belete bato belé na bango natika natika. Voilà, merci beaucoup. C'était un plaisir d'être avec Fâché Kalombo. Je signale, c'est un artiste et comédien. Bourré de talent, on va parvenir tout à YouTube. Il y a Simba Kota na tableau numéro 3, non? Je connais Fâché, il y a un film de Jacques Coutu, il y a Bakini, il y a Belé. Donc, s'il faut conseiller nos artistes, moi j'aimerais lancer un appel. La bande de Baza malade. S'il faut arrêter d'abord des émissions, il faut arrêter. Concentrez-vous plus sur l'état de santé Nabino. Et aussi na bandeko yo bobandi déjà banali bobandi déjà bobimis déjà ba cercueil bobimis déjà ba place ba rouler matanga bobimis déjà ba place ni ba ba traitement obino rande mboyebi arrêtez s'il vous plaît. Qu'est-ce que vous gagnez? Je me demande toujours lorsque vous ajoutez des trucs dans ma artiste comédien, vous gagnez quoi? Vite et l'oroté pour créer un groupe WhatsApp ou un côté ba buzo ba oza ils ont baby circulation d'artistes comédiens ba on ba lobi que ba poison on va bien mon bisiki outil na noté ba confirmer mais bien bozo la tiron artiste comédien pourquoi na bande ko bozo bengeza mutu boye bozo tinda déjà justice na mona mamba kangi ba mikolo bo comprendre ngote. En tout cas, arrêtez s'il vous plaît. Arrêtez parce que nous défendons... Nous défendons nos artistes comédiens. Ceux qui ont des artistes comédiens, il faut mais arrêtez ça. Non, non, on est tous des Congolais. Quand tu dis n'importe quoi à propos des artistes comédiens, Aza Tanzanie était. Aza Ivoirien, tout ça, les drapeau, on va défendre le drapeau. Bon, quand tu as un souci, que bango moko bana souci ba tout na bango s'il faut conseiller les à côté à ce na musana na e benga e conseiller ba sa bato ba yo kaka donc c'est un peu ça je salue bien sur l'anda qui biso to maman bango peut communiquer tikara bino pe ka kuna s'occuper agence c'est comme s'attirer ba bloquer biso ma on n'aurait pas bloquer ya fâché on n'aurait pas bloquer la biso lobby trop on n'aurait pas bloquer cadena pena mais quand même il y a quelqu'un y a ce que si tu as côté qui na droite si tu as côté na samo ya qui il s'appelle René Kabasele na muluba qui se respecte donc René Kabasele je salue également Chipé Alomon hein Chipé Alomon ba Jordan on a lingi c'est là mutu j'adore Chipé Alomon je salue depuis la Belgique René Kabasele depuis la Belgique Christiane Diokoléa on a batnanga par rapport donc je vous aime bien restez toujours connectés sur Nouvelle Tendance à la nouvelle vitesse bye bye.